Na kombo ya tata mwana pe molimo santo tozwa babuku na biso na mokanda na biso bomoi kuna tokozwa na banzembo tokozwa mobimba ya pisom 112 yango ezali 1 à 10 et tangeli ezali boye na kombo ya tata mwana pe molimo santo esengo ya moto malamu wana ezali titre mokanda. Alleluia, boku misa yawe esengo na moto oyo atosaka Yawe pe alingaka mitindo na ye. Bana na ye bakozala batu minene na mokili, pamba te Yawe abenisaka moto ya bosembo. Bomengo ekotondaka na ndako na ye, akowumela na yango seko. Na kati ya molili moyi engelaka na moto ya malamu, oyo ayokelaka batu mawa azali bosembo pe boboto. Esengo na moto oyo asalaka batu malamu pe adefisaka, atambwisaka misala na ye na ndenge ekoki, akoki kokweya ata mokete, libota na ye ekotikala seko. Abangaka sango ya mabete na motema moko, atyaka elikya na Yawe. Azalaka motema pio, alenga kate, ayebiete banguna na ye bakokweya. Apesaka bato bakelela makabo mingi, bomengo na ye ekoumela seko. Makasi mpelo kumu na ye ekolaka kaka. Moto ya mabe oyo amonaka ye asilikaka, aliaka mino, kasi akokaka kosala ye eloko moko te. Elikya ya bato ya mabe ekendeke mpamba. Tosisi bongo na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo, tozosumi kanda na biso mbalo yo tokotanga ndenge zaleli ezali na kata lingomba na biso tokoleka na mibeko. Kuna tokozwa ngo na mukanda ya Exode chapitre 20 1 à 17. Etangeli ezali nde boye na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Mibeko zomi. Nzambe alobaki maloba oyo nyonso boye. Ngai nazali Yawe nzambe na yo. Ezali nde ngai moto na bimisaki yo na Egipiti esika ozalaki na bowumbu. Kokumisa banzambe mosusu te bobele ngai. Kosala ekeko moko te na kekomokote po na kokumisa yango ezalata eloko nini oyo ekokani na bikelamu oyo ezali na likolo awa na se to na mayi oyo ezali na se ya mabele. Kufukamela banzambe ya ndenge wana te mpe kokumisa yango te, pamba te ngai Yawe nzambe na yo nazali nzambe moko ya zuwa. Bato oyo bayinaka ngai napesaka bango etumbu na bana na bango, bakoko na bango mpe bana ya bakoko na bango. Kasi bato oyo balingaka ngai, batosaka mibeko na ngai, nasalaka na bango bolamu na bana na bango nyonso na oyo bayaka sima. Kotanga kombo ya ngai Yawe nzambe na yo na makambo ya pamba te. Mpo ngai Yawe napesaka etumbu na moto nyonso azali kotanga kombo na ngai na makambo ya pamba. Kanisa ngai mokolo ya kopema, komisa yango mokolo ya bosantu. Sala misala na yo nyonso na kati ya mikolo motoba, kasi mokolo ya sambo ezali mokolo ya kopema ya ngai Yawe nzambe na yo. Mokolo yango okosala mosala moko te, ezala yo moko, ezala bana na yo ya mibali to ya basi, ezala bawumbu na yo, ezala banyama na yo, ezala bapaya oyo bayi kuvanda epai na yo. Mpamba te na kati ya mikolo motoba nasalaki likolo na se, ebale biloko nyonso ezali na kati. Bongo na mokolo ya sambo napemaki, yango wana ngai Yawe nabenisa mokolo ya kopema mpe nakomisa yango mokolo ya bosantu. Tosa tata na mama na yo mpo ozala bomoi molayi na mboka oyo ngai Yawe nzambe na yo napesi yo. Koboma moto te, kosala ekobo te, koyiba te,
kokosela moninga makambo te kolula eloko ya moninga te ezala ndako na ye mwasi na ye mosali na ye ya mwasi ya mobali to ya mwasi ezala ngombe na ye mpunda ezala ata nini tosilisi bongo na kombo tata mwana pe molimo santu na kombo ya tata mwana pe molimo santu mbala oyo tokozwa ba buku mibale tokobana na mokanda ya 1 Corinthiens chapitre 2 verset 10 à 12 tokoleka na mokanda ya Esaïe chapitre 55 le verset 1 à 11 tokobana na mokanda kotanga na mokanda ya Corinthiens 1 Corinthiens chapitre 2 verset 10 à 12 etange les ali boye na kombo ya tata mwana pe molimo santu biso tozali nde bato oyo Nzambe ayebisi basekele na ye ezali molimo mosantu moto alakisi biso yango molimo atalaka makambo nyonso ata makanisi ya Nzambe oyo ebombama mpamba te moto moko te akoki koyeba motema ya moto mosusu bobele molimo ya moto wana nde ayebi yango ndenge moko mpe bobele molimo ya Nzambe moto ayebi makanisi ya Nzambe biso tozwaki molimo oyo euti na mokili oyo te kasi tozwaki molimo oyo euti na Nzambe mpo tokoka koyeba bolamu ye akabelaka biso toleki na mokanda na biso ya Esaïe chapitre 55 le verset 1 à 11 etange ezali boye na kombo ya tata mwana pe molimo santu maloba na ngai ezalaka lokola mbula na neige yango eutaka na likolo mpe ekweyaka na se ezongaka lisusu na likolo te yango epolisaka mabele mpe ebotisaka yango epesaka mbuma oyo bakoki kokona lisusu mpe oyo bakoki kolia se bongo maloba na ngai ezalaka makambo oyo ngai nalingi ekokisaka mokano na ngai tobondela na kombo ya tata mwana pe molimo santu Nzambe na biso na likolo bino bozali basantu yo ofandi na biso kino lelo toza kososola bino te yo ofandi na Yerusalemi ya sika ba oyo balandi yo olakisi bango bonzambe na yo omimonisi kati na bango na biso bato tozali na masumu tozali na bobungi kino lelo tozososola bino te lelo na mokolo na ya bosantu opesi biso su grase ya koyoka liloba na yo pamba te tozwa lobiko ya seko pamba te tokokososola monene na yo pamba te tokokomona oyo obombaki banda kala pamba te olobi ete okopesa basekele na yo kaka na bato oyo bazali na molimo na bato bayebi yo basosoli yo na bato oyo batamboli na bosembo Nzambe ya mawa lelo na mokolo na ya bosantu biso bato ya masumu bato bezalele mabe toye koluka yo pamba te posa ezali kaka moko tobongwama tobotama ya sika tokoka kobika yo oponaki biso banda kala lelo yo mokolo na ya bosantu obongisi maloba na ya bosantu pamba te tokokozwa lobiko fongola miso na biso fongola matoi na biso pamba te yo olobi ete nakosalaka kaka na bato oyo batosi mibeko na ngai mpe batosi malako na ngai Nzambe toyei liboso mpa na yo tozali mosika na liloba na yo tobeleli yo mikolo nyonso me tososoli yo te tokomi na mposa toyeba yo yo olingi nini maloba oyo obongisi ya motuya na bana na yo oyo bayebi yo basosoli yo balangaka yo na biso toyebi yo nano te tozali na kobunga fongola biso miso toyeba yo pamba te lobiko eza na maboko na yo tosengi kimeno na milimo na biso lala nzoto na biso pamba te nzoto ya maladi ekosalaka te ndenge balobi na libondeli maloba na yo ya nguya obongisi lelo ezwa esika na kati ya mitema na biso na milimo na biso pamba te tokokobotama ya sika ngai mowubu na yo natelemi liboso awa na mikoki te oyo obongisi pesanga mpe mayele nasosola na mozindo pamba te elikia poposa na ngai mowumbu na yo ezali mpe na bika nazwa lobi kwa seko na kombo ya tata mwana pe molimo santu amen na kombo ya tata mwana pe molimo santu tobandaki na banzembo toye na mibeko na babuku oyo Nzambe apesi biso na mokolo ya lelo dabord banzembo ezali nini banzembo ezali
nzambe yemuko azosolorana bana naye asa kuteya bana naye aso lakisa bango posa naye aso kulakisa bango makamoni mekoya ezali kulakisa bango lisundeke nile bako kukumi batela pambate eloko kwa mutu ya uyo bazana ngo bako kubungi sangote bako kapeko kwese ya ngote nzambe alobaka na bisuna banzembo biso totambu sami na nzambe mokando lilo toponya banzembo yango ekozalaka 150 mezalaka ebele papona 150 nyonso tu batiamo na mutu ya roi David me bayembi bazalaka ebele banzembo oyo tambusaka banganga minene esalisaka bango epesaka bango boyebi epesaka bango moibayele ekebisaka bango ebatelaka bango e banzembo oyo yango lelongano tozotanga pamba te na tina moko ete toyoki banzembo yemba miawa jeteke ayembi dirigeant ayembi kritike kritipe bayembi soki toyoki monene na banzembo wana ezali réveil monene kati na biso soki vraiment tokotyaka makanisi na kati nzembo lelo toponi toponi nzembo moko toyoki na ntina na nzembo toponi lelo nzembo mpusu toponi lelo esengo ya moto ya malamu esengo nini ezali na moto yazali malamu nani na bomoi na ye ese agute otosa meki awangana za mutu malamu esengo nini ezali kati na ye nani sa meki e, likambo wana kozala na esengo na kati ya bomoi na ye oto ameka misosola make no ngani na fandi awa lelo nazali mutu malamu toyeba ngondeke nini e muta kukute guwana esengo wana elengi wana ya kobenga wa muto malamu akubanda koyeba ngondeke nini balobi moto o ya kotosaka yawe asaja premier pa ya kozala muto malamu moto o ya kosalisaka bato asaja premier pa ya kozala muto malamu moto oyo akolobelaka bato malamu ezali deja premier pas ya kozala koyoka tia esengo ya kozala moto malamu moto oyo akojijaka bato te moto oyo akolobelaka bato mabe te moto oyo akosambisaka bato te e bizaleli wana epesi biso retard mingi na bomoi na biso nzembo kute yemba ngo kaka na nzembo na sakantike mondimi talaka se ya yo pourquoi nzembo yemba kibongo pamba te nyonso wane pesi biso ba retara ko sakana te aye kuta tambula malamu te aye kuta salaka boyi e, litomba nino kozwa soki yo zivi na yo mobimba opesi yango na kosambisa ka bato na kojije bato na kotala etambolela bato litomba nini yo kozwa litomba nini yo kozwa lelo soko zwi ta na yo nyonso ya kuba na kokondane bato aye kuta zalaka boye te aye bomona ye boye te ah bobosana o bozomona eza aparence te tamboline ezali boye litomba nini yo kozwa eloko ya liboso okozwa na ezaleli wana ezali okoboma bondeko bato oyo ozolobela mabe ozoboma bondeko bato oyo obanda kobanda kojije bango kosambisa bango bondeko kokufa mpo kozala suna boyokani te eloko ya liboso yango wana me
awa na banzembo baisi biso esengo na moto ya malamu oyo alingaka mitindo ya nzambe ye akosalisaka bato ye akolobelaka bato malamu ye akodefisaka ye akozalaka moto ya bosembo bizaleli nyonso wana balobeli yango moto wana esengo ya moto ya balamu nde yango wana moto oyo abandi deja nde balobaka moto azali mafu moto oyo akozwaka ta na ye te nazwakaka ta na ngai na concentre kaka na vie ya papa prince mais moto oyo aza na makanisa bosembo kati na ye e moto oyo susini ezali ke non nakosala nde mpona porte plus na vie ya papa prince nakosalisi na likambo nini e moto akolimbisaka e moto akobosanaka likambo ye wana esengo ya moto ya malamu na biso mole tozotanga biso mo tozwi lelo ezali biso moko ya esengo pamba te foto oyeba kokitisa bakilo bakilo mosusu ezango na ntina moko te koperde de temps na yo te koperde de temps na yo te anga balinga anga te a bazoloba ozosala na yo mosala ya mpunda zwa ta na yo pesa yango na bolingo kosalisa ezali na lifuto yoki yango toki na banzembo ata na ntango ya mpasi ata na ntango ya pasi toki na nzembo jidike yembiawa e toyoki reponse bana na bozala mayele yango mayele bamayele bazosenga biso moto oyo azali moto malamu akomi na mayele ya ndenge mosusu peut-être banzembo toyembaka mpe bazotina nango te te banzembo toyembaka awa ezala ngambo nazali awa peut-être nayembaka na nga mpe tina nango te toyoki ndenge ntango alito bazoyemba ata na ntango ya mpasi ma réponse ezali nini ke banana bozala mayele mosala ya mpunda ekozalaka te toluka grâce oyo ya solo grâce bazwaka ngo nini na moto oyo aza kopesa mbeka na moto oyo aza kokonsentre vie na ye na kosala mabe te me na kosala malamu na moto azopesa bomoi na ye ya kosalisa me ya kobebisa lokumu ya motu te na moto azopesa vie na ye na kotombola lokumu ya motu me na kobebisa yango te tokoma na bososoli toleki na biso na mibeko na mibeko mibeko zomi eloko akotinye kuna ezali te kobanda na ntina verset 1 17 nyonso tu eloko ya kopona ezali te na mibeko soki tozongi na mokana biso mtu totanga bato biso baisa sonike moto oyo atosaka mibeko ya tata nzambe moto oyo atosaka mibeko ya tata nzambe ye wana nde bizaleli na ye ekomonana ete akozala esengo ekozala babengi moto ya malamu toki na biso nde bayebisi biso alleluya bokumisa yawe esengo ya moto ya malamu oyo atosaka yawe e abatelaka mibeko na ye na mibeko tokene mosika te toyoki
na mibeko loka kote yezali te. E singu ya nzambe zali, toto sa maloba na ye. Toko kisa posa na ye. Oya tosi mibeko atata nzambe, bon nzambe nyo sangwana. Bolingo mibeko misala. E loko msu yezali te. Oya zali na bolingo, akolobla mtu mabete. Oya zali na bolingo, akokangela mtu mote mate. Oya zali na bolingo, akolimi saka, wakosali saka. Soki yomo kumwe nakata mote mwa soke, likambo yongai, nga tandenge nini, nga nakosali yangote. Yomo yibana konsansi mwe kosangi bolingo. Oke no msu yezali te. E yeba mwope bonzambe kachumye zali te. E yeba mwope otosi mibe kwa tatanzambe te. Toleki na biso na mibeko. Lelo tozwi ba buku mibale. Mokanda oyo tozwi biso tofani na banzambe. Ba prepare biso tango molayi. Pamba te ba yebaki epai tozo kende. Soki lelo tozwi tanto okola na ba jeunesse na kozwa ndakisa. Na kozwa exemple eta ya papa na biso papa évangéliste bon bagina Afrique njili biso tali na bachi de kia njili tant to zokola te beka ke na ke église bible to tan orar na beti teni na ngaji de ki na biki le love ma alito na ngafuna prepara ona za tana top ba papa na so Afrique pende mwana ba prepare ba partition ba biki le loza matata menzambe a prepara ki makambo nyoso. Pamba teba yili boso na biso. Nini weko ya. Malamu to yeba. Banzami ba prepara ki biso. Biso ba jente yeba ki yonote. Lelo psi lo kumba para. Tokome na devoir mounene. Ya o prepare bana na biso. Ko prepare pa venir na biso moko. Gata wa mousousu na fani. Na ningo kota ba disisyon mingite. O sutele kaka na ba rezo sosyo. Na likamete lingomba. Ya ongo ba dobyete. Nzamba lobi malobane ko leka kate. Est-ce que biso to yeto yebi yongo tutam seme na nzambe? Kolo Yesu, afane na ba yeko lina ye. Atali ba yeko lina lobi te, na bino ba yeko lina nga nyonso. Oyo na poni, to sala na bino musala, moko kati na bino kote kangaye. Wana kolo Yesu. Na bino nyonso na poni to sala na bino elongo kati na bino satana zali ye mutakoteka ngai iningisa kibango to tala lisolo na maramu to koyeba pezo kende na mboka Yerusalemi nzambe Dieu le père papa ki solo ki la tiki nzoto. Bazi nzoto ni balali sa onda kata temple. Babongisi program. Bazi biografi bake na moli boso. Sekretaire general papa lon tadila abane ko tanga biografi. Atangi komba bana nyonso, me komba mwana mwa tangi yete. Me tangu bazo tele misali bote li santu, mwana mwana sana kati. Aza ko tele ma. Mina tangwa biografi batangi mwana wanate. Bitumba wa yuti musika. Nzambe, mulimo santu, papa diangenda, present. Baina biografi atali, bota, apesi botanga. Batangi biografi, na kombo ya mwana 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 kati. Est-ce que wanaweza kukebisa te? Wanaweza kukwenda soma yele te? Est-ce que biso lelo tokoko kamwa kana likamwezo kana lingomba? Batu nyeso bakome na paniki. Hali kamwe komi na tribunal. Ah to yebite. Ne. Tuza bakimbangise te soki boy. Tuza di bien préparé. Ko le Yesu a préparé ba porte a lobiété na kati na bino na poni satana zana kati. E papa likamba suka salage zaki na kata temple. Bozara botanga biografi ya papa ki solo kele.
ye azalaki nani bana boni ya botaki batangi ono kata temple me mwana moko sana kati te lingolo bani nani yangara kuna bandi bazobeta bakri nyangara oye oye kita papa Paul hein kita nani boro bali subongote ye ako sepela sobo chekoko na ye boyoki ye ingeta papa ye ako sepela sobo chekoko na ye est-ce nzamba prepara kabisote nini botrom lelo sans position makambo tozo mona lelo papa dengenda loba yango na centre kei botala ka film a Moïse boko yeba makambo ne kozonga lisusu na ngambo ba msusu bakendaka badata kuna basali ngombe ya loro ya kitoko basangisi bo mengo nyoso batrimisi tala likambo likabo kitoko quand même na ba frère propre ya Moïse Miriam na Aaron bafute mana ngambo ni yauma butu zo vitu kumina tangwa suka banzambe ba preparaki nyonso toko tanga toye ba ite misho to zali banani Dans 1 Corinthiens, chapitre 2, de 10 à 12. Yoka balobi nan. Bisonde bato, oyo nzambe a yebisi ba sekele na ye. Ezali molimo mosantu moto alakisi biso yango. Molimo atalaka makambo nyonso. Ata makanisi ya nzambe oye bombama. Pambate, moto mokote akoki koyeba moto. Tema ya moto mususu bobele molimo ya moto wana nde ayebi yango ndenge mokope bobele molimo ya nzambe moto ayebi makanisi ya nzambe biso tozwa ki molimo oyo uti na mokili oyo te kasi tozwa ki molimo oyo uti na nzambe mpo tokoka koyeba malamu ye akabelaka biso mondi makimbangise bistoko kamwa likambo mokote e puyo koma na nivo molimo na yo mutu mokote ayibi motema ya mneto za jabu me lelo molimo akolaksa yo mutu azali naye na molimo ya mutu moni lelo bandeko na bisungo zote lengana kelengana ba yebite Bake ni mwaite, bawele bakumido, bakumi bilobela, pona nini? Baso tamu sama na mulimo moto. Soki mulimo bonzambe, basa batu kutilingana te. Tozwini kaboyo ndenge nini? Tozwini kaboyo, soki tumakambo toki na pisomo. Tangu tokomi batu ya esengo, ya bolamu, tozali shuki na bate ya pisote. Tokoza la pena paniki te, tokoza la pena kubanga te. Banzambe batika biso na nzela na molinite tout est préparé balakisaka biso pe satana nani misala ne kozala ndenge nini bituma ne kozala ndenge nini babomba kite ekolo isa senaki na baporte na ye alobi liboso batu zokende tozokoma na tango ya pasi tobondela Pamba de tokwenu tamba sagate. Biso kobondele kwenu mwapasi. Tumi pesi na bonzote. Tumi pesi na distraction. Conscience koufi. Yangu mouni tuwa na panik. Bamo souba koumine ba douti. Katina bamo mingi ba koumine ba douti. Ek, na mouni bitumbo vremen sike toko longa mo. Ya mo papa lo baga na tango Moïse ba ndeko propre Moïse ba kenanga na ngamo mosusu ndi bana lo bana kini biloko ngelingile le kayi mingi
ebukondima na bango ebungi nyonso ba monaki babosa na kiyango mingi kati na biso kondima na biso komi na se pamba te na tango tokomi bonzoto emati molimo ekiti papa lobi hein molimo emata bonzoto ekita biso sala travers yango tokomi na panique tokomi na kobunga mais na nyonso yo papa diangenda alobi na biso nini. Na nyonso totangi papa diangenda alobi nini kuna tokozongona mukanda ya Ezayi oyo totangaki Ezayi 55 verset 10 à 11 alobi boye maloba na ngai ezalaka lokola mbula na neige yango ewutaka likolo mpe ekweyaka na se ezongaka susu na likolo te yango epolisaka mabele mpe ebotisaka yango epesaka mbuma oyo bakoki kokona lisusu mpe bakoki kolia sebongo maloba na ngai esalaka makambo oyo ngai nalingi ekokisaka mokano na ngai. Est-ce que tous ceux tous dans mon kanda Ezayi maloba ya papa d'engenda ndani ti le lois bomba maloba papa d'engenda kati na biso eza na bango banu baboti na musuni ba bombi maloba na bango te tala ndiki bakomi bulu yeke yeke koti moto na moto ota musala makanisi na ye oyo akoleka lobi boye oyo akoleka lobi boye oyo akoleka boye lobi boye mpo na nini maloba na ye mokano oyo yabongisa ekokisamaka lelo tokomi na matata na lingomba ya kosangana te mei kondima bakomi na badute me yo dute na kozwa euti wa bidute wana seke na ososoli nzambe ososoli na toza nani papa diangendaki bien preparaki biso na bonzambe akendaki mosika te mpo alakisa bino kaka ke satana azali wapi bozwa biografi botanga me mutu wana abengami na libota lisantu abengami mwana etango azotelemisaki libota lisantu ye pa fanele na liboso ntango ye pasa elongo na bango me tala papa diangenda ndenge afasaki na biografi secrétaire général dans la biographie à Tanki. Comme on a dit, est-ce que vous avez dit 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 que et polisaka et ko bota mbuma et to ko lia yango et ko zalaka kaka bongo kino mokano na ngai et ko kokisama et salaka makambo oyo nga nzambe na lingi me mutu te lelo tomoni yango banzambe na biso bazotambusa lingomba papa kiangai nzambe na biso bapapa mbenza bazotambusa wana kibomoto te pamba te basa na bonzambe programe bango bazosala eza programe makanisa mutu te bazokokisa maloba oyo batata yokaka bango malamu maloba oyo batata batikelaki biso batata ngo banani banzambe mpona sukisa na koloba boye lelo tomonaka mingi toza na kati na biso awa so moto ati France ah nga na kosomba kamino na Allemagne pamba te bakara Allemagne ezaka mabien mingi tosale papa inspecteur akoyeba papa soda akoyeba papa confessa akoyeba papa désiré akoyeba mpo bango oyo batambusaka mituka oto papa na biso secrétaire général secrétaire paroissial ntango yosombi kamio pa allemand tosengaka mingimingi tosengaka mokanda ya inspection mpo nga nayeba mutuka onga na zwi yaba nawasalelango ndenge nini mpo mutuka newumela nga pe fona respecte ndenge nga nawasalelango
après 5000 km, faut passer la contrôle ya mafuta, faut passer la boy. Ba pina yver parce que nous c'est tikala nakata mukanda. Na date bo changer ba pina. Na date bo changer ba pina. Na date ba sake inspection mafuta. Na date ce qui aujourd'hui mukanda no respecter car nous ko humela sous plus aux ala mesengo na ngofu. Mais ce qui yo mukanda wana respecter ngote. Yo 10000 km que na noche sans et mafuta te. O changer mafuta be pardon. Au moment d'un car, au commis, mon quoi. Ah, mais car, on a sommeil qui t'a gagné, c'est ça. Et comme il y a un problème pour la nuit, on respecte. Et ben, nous avons bien un peu de temps. Pas au respecter l'île de fer au batata batiki la kibango. Mais au yoba respecter mon thé, ma commune a voulu y aller. Yango, mon été. Tout le temps, il y a un chrétien qui a été mis en prison. Dans Esaïe, papa de Angéda Kuntima, a fait sa position dans le monde d'Esaïe. Il y a un papa de Angéda a fait sa position dans le monde. Que maloba nangayi, Esa loko le koui. Et que polisaka, et que bota kambouma. Et que mouana toko liaka yango. Et que zala kaka bongo se bongo. Maloba neko chanjakate. Et pe moukana neko koksama. Donc il y a koko yakate. Tolo mula kubanga, tolo mula somo wana, tolo mula badutu wana. To komi na tangwe komi tredir, malamu to bonde la na solo, pona tobika. Nyonswe kuleka, nyonswe kuleka. E, na mukanda ya koresi to tangi, kuna basa kumoni sabiso, tango biso to tosi maloba makambo na biso nyonso to zomona osuna kibonzo to te makambo ali ngombo yopoi ba kososoli nango ezana mayela kibomoto te koleksata na yote na bediksyo pa mpamba koleksata na yote okonsentre vina ona via mutu oye bakasala kandini ezana tina moko te luka molimo na tata nzambe e molimo yende mda kolakisa yo. Ningi basali sabato na nzela molimo. Ningi esa kapona mabeya mutete. Ningi basali sabato na nzela molimo. Afandi boye. Molimo libine ke benga papa tel. Asana problème. O sali siebe. Molimo pe lobina ite des choses vie et des choses malamte. Moi na nzabata mbula kabuyete. Pambate tangu yo komina molimo. Makanizu nyosa mabena nzoto niko fanda te. O kozala reprocher chaque temps. Atakande ni kiondenge nini nzamba olobana te boyete enzamba olobana ke nzelo yesuka nzela yasike kubanda enzamba pa kolaksa oke no ndengo zali boyo yo zali mwana otambula boyo nyo futu nzamba kolaksa yo etwe bangoke toye bangoke to zali ba ponami na katele ngombo yo kicho to fandi tenyo to lati vert blanc mosalo to ndimito sana lingombo yo to profiter na grâce boyo. Tous allez vraiment pas pour nous solo. Tous allez pas pour nous pamba pamba te. Et pas tous autant voilà, tout y est baka. Pamba te, les deux tous au monde. Banane biso, baso cola, baso c'est la barre cherche pour les biso. Y a quoi y est bête? Ndengeni ni toko bim, c'est le combat pas simple à mukili. Surtout les tumbos en église, banane tous au soir bango. Ndengeni toko l'accès à mukili. Mais papa d'engin de mignon c'est l'accès biso. Tout à bon moment sur le côté. Pour nous aider, tous les gens malam. Na banzi yango nzambe abombela kibiso na makolo lelo apesi biso. Oyo nyonso libimi na orgueil na ngai ya kokolongola musika. Pamba te biso nyonso tozwa lobiko ya seko. Tosisi bon na kombata tamona pe molimo sa tutela mate bondela. Tata na biso ya likolo kombo na yo ezala na lukumu. Bokonzi na yo eya nyonso yo olingi esalama awa na se ndenge esalama na likolo. Pesa biso lelo bilei oye koki. Limbisa biso mabe to saliyo. Loko la biso toko limbisa ka mabe basali biso. Kotika monguna ameka biso te. Kasi bikisa biso na mabe mpobongo. Bokonzi nguya mpe lokumu na yo. Ezali ya seko na kombo ya tata muna pe molimo sante. Amen.